Congo Top News Monde vous présente l'émission News, une émission de décryptage des informations politiques, sociales, santé, économique, même des rumeurs seront décryptées. Le sport, la culture. Nous faisons également la promotion de vos activités. Analyse, réflexion et débat sur l'actualité de la RDC et d'ailleurs. News, votre nouvelle émission qui sera présentée par moi-même, Noli Tambou Le Sage. News, les dernières informations de la RDC. Restez branchés. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue à l'émission Nabino News. Merci Toto Nivno Botondi parce que boza ebele bozo landa biso boza ko benga boza ko sala biso confiance et nenge tolobaki merci de partager ba émission na biso, merci pe ya ko s'abonner na site na bino ya monene Congo Top News Monde o ezali ko informer bino de partout au bozali boza ko landa biso tolobi merci. Alors gouvernement Ebimi, enfin gouvernement Ebimi, il y a Sama Lukonde Ebimi déjà bomona ki yango lobby Ebima ki bato bazela kinde tolbaka fumée blanche et c'est pemba ki Ebimi bato ba sepeli bato aussi misosu pe toyebi ke baleli bato belé pe tokanisa ki ba robima misosu ba bimite ma lobby ndenga to ba kino alobaka bozela tangu na bino pe et kokoka. Alors rapidement tokoloba na ba nouveau ministre Oyo penza et Tikebiso avant nous to banda na publication du gouvernement il y a une union sacrée de la nation, la représentation féminine est à 27%. Moyenne d'âge est à 47 ans. Alors, la nouvelle figure, bateau bakoti na sika na gouvernement, baza à peu près 80%, entre 80 et 82%, bateau oya sika, oya bakoti na gouvernement, oya non batika la kozala, ba ministre te, tomoni bango misusu, bakoti penza dor kitolo ba vague ya sika, mo pepe ya sika, et koti na makambo ya ba ministre na kati ya Congo. Alors, les priorités, comme disait Sama Lukonde Alobi, les priorités sont la sécurité, la santé, enseignement, justice, agriculture, Alobi pêche et élevage, babosani yangote, économie yamboka, surtout processus électoral aussi yangopeza important bazali ko préparer pour na makambo ekoya na 2023 balobi infrastructure babosani pe yangote surtout numérique pour développer mboka na biso la République démocratique du Congo. Alors les nouveaux ministres au pe batomingi bomoni 4 d'entre eux sont les vice-premiers ministres. Alors tolbina ministère il y a intérieur monsieur Daniel Aselo pour autant à 4 ans ba figure za makasi okito baza za UDPS et puis ndeko mususu oyo toyebi mingi ya MLC na kombo ya ndeko mama Eve bazai ba MLC ba figure pe ya makasi tomoni ya koti bongo na ministre ya environnement et puis na ministère affaires étrangères Christophe Lutundula ya ensemble bongo oya Moïse Katumbi et puis na fonction publique tomoni Jean-Pierre Liaou oya FCC. Donc voilà, totangeli bino kaka wana pour na bo comprendre peu moi makasiya gouvernement o. 57 jours après sa nomination, le Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde vient de boucler la formation de son gouvernement. Alors après avoir rencontré 35 groupes différents, il a remis sa liste au président de la République qui a nommé un gouvernement de 56 membres effectifs en réduction de 15%, donc dont 27% de femmes. Donc vous remarquez que 27% bato bazana kati gouvernement oyo eza ba maman banabasi. Un gouvernement renouvelé à 82% avec 46 nouveaux membres dont au moins un tiers sont de jeunes. Donc, on est allé, constat bandekonabiso, espère, au basale libiso. Donc voilà. Mais c'est dames aujourd'hui, tous les gens qui mboka, bokechu wayambo, amekampe ko réagir par rapport à la sortie à gouvernement oyo tobi, makambo eze belé, tante eze belé pour le gouvernement oyo, sécurité na S ya mboka nabiso, makambo ezali ebele belé en tout cas gouvernement oyo, comme disait
monsieur Pascal Kamani au hasard analyste politique alobaki gouvernement au esenga il faut ba praticien bato ba yebi des techniciens au ba yebi pena musala pour aller tout droit au but. Alors to benga ndeko boketwa ya mboto kapé réaction na bango na côté ya bandeko na biso pe ya diaspora na côté pe ya bandeko ya ba combattant yo soit to ba pe opposition ba pesa position na bango par rapport ya sortie ya gouvernement ya sama lukonde uti ko bima lobby de tolobi bonjour ndeko boketwa yambo. Bonjour Yanoli Tambolek Nanga Bolingo. Nakumisi Dieu tout-puissant, le créateur d'univers, le créateur des cieux et la terre. Nalekia apona senga nzambe kaka merci. Nanenga pambola mboka na biso me biso moko toyebi te. Toteki mboka na biso to cracher na mémoire ya bakoko na biso les grands prophètes Papa Kimbangu le lombo kanabiso etekami na ba étranger na bato to kalisaki baza bandeko na biso ce sont les ennemis de notre peuple yango na telemi na puissance ya nzambe pe puissance ya Papa Kimbangu pe ya bakoko na ngai naza déterminé état que les libérateurs état que général de Gaulle. Et puis na pesi mbote na tula nina bengai ya loga sokokonde makambo na pesi mbote na bainyoso o balingaka biso kai na Dar es Salaam na pesi mbote na mama Didi Asuta joyeux anniversaire na ye na pesi mbote na Edi Bolombo Christian Bola pe na mama Valérie Nzimbi o mama social na kati Allemagne na za déterminé noli tambo so bafungoli ba frontière omona ngai pembeni na yo pe tokovanda na bakiti oyo sali siko na biro na biso asika mpona kodénoncer. Nous sommes déterminés peuple zaïrois balongola kobanga balongola père balongola idolâtrie balongola batribaliste pe na remercier bandeko na biso na Beni tokokoma wana na Goma tokokoma wana mese bandeko na ngai ya este naza pre mituna ya yo réponse ya ngai nasalaka analyse te noli tambwe nasalaka hypothèse te parce que l'air est grave plus que grave l'air a sonné oyo ekomi moment ya vérité mpona kodélivrer peuple ya nzambe mpona to récupérer mabele na biso. Merci beaucoup Ayambo. Batwazo landa on émission ya sika otosali ya décryptage ya information otozo lobela pe la politique sociale na biso secrétaire mboka na biso makamunyo so etali mboka na biso la République du Congo dotozo décrypter nyonso ezo le kana Congo même de rumeurs nde tolobaki seront décryptés. Alors na kotina maman na likambo na biso ezali na sortie ya gouvernement et puis to lobela surtout pour na pasi oyo ezoleka tozomona bato bazokufa tout le temps na Goma, Butembo, Beni na est ya mboka na biso pona ko citer kaka est ya mboka na biso mais toloba sécurité na mboka na biso insécurité plutôt za na mboka na biso makasi. Alors tonga toyeba quand même satisfaction na yo parce que biso neto bandai kolela gouvernement ya sikafe bima il faut sécurité na mboka na biso bien ezala bien parce que gouvernement ezala quitté enfin gouvernement na biso ebimi tokoisko ko pema tolobake to sepeli misala ezo bandasiko na mboka na biso pour que pe ezonga batie ba ministre solo otomoni ba jeune bakoti batesika bakoti pour na mboka na biso quand même et respirer wayambo impression na yo bien satisfaction na eza ndengeni komona gouvernement sama ebimi enfin il y a union sacrée noni tambwe kuimile Papa Kimbangu te kuimile Lumbumba te kuimile président Kasavuba Mobutu te ndenge na lekia wana ningi koyebisa nazoloba dans la face du monde nazoloba na ba diaspora Europe ya Asie Amérique et Afrika mboka wana l'état n'existe pas république n'existe pas tozali na kati occupation o lelo Kagame Museveni Aridi Polite Kanambe Ruberwa biso tozaba na mikete noli otuninga so naza satisfait ou bien pression na nganini quelle pression na mboko 15 millions de morts quelle pression
na ndenge bazokata baleki na yo bamama na yo kingo ozomona ndenge bato bazokufa ozomona ndenge mboka na yo ekufi mboka ekei mboka eza na maboko ya baétranger bato tokanisaki un imbécile marionnette Félix Etshilolo bato bazali satisfait ezali baluba oyo bana nsima ya Félix oyo bazolia bato bazali na bangalo bazali na nsima ya Jean-Pierre Bemba na bao bazala nsima israélien oyo Moïse Katumbi awa biso tozo kobundela satisfaction be impression te tozo bundela mabele noli yo za na France nga za na Belgique tango France ezalaka occupé général de Gaulle akimaka Algérie Brazzaville na Londres abundisaka so général Paté suka lango aliberaka France babelge baliberaka Belgique tozo bunda mboka wana bato bazali wana ce sont les criminels barwandais moto bavandi wana na se bachange forme eloko moko ekosalema wana te peuple akoprofite na eloko moko te lelo peuple wana azokufa na masasi peuple wana azokufa na mbeli peuple wana azokufa na nzala peuple wana azokufa na malaria na typhoïde peuple azangi mai babomi resi des eaux peuple wana azangi courant peuple lelo abandonné ndeko na ngai Noli Tambo satisfaction na ngai ezali ngai nazobunda etake général de Gaulle etake libérateur mpo na kobengana Félix mpo na tozwa kimia na kati ya mboka wana ife Félix akufa Jean-Pierre Bemba akufa Katumbi akufa bapoliticien na tout bakufa toza na leta te Wayambo, batu mingi bande kozela quand même gouvernement ebima. Kasi oui. Conscient. Kanamba vandi wana pesa ki bango nini. Félix avandi wana 3e année, apesi bango nini. Afutaka moto nini. Noli, tout le monde qui journaliste ozo sala. Na tu etake citoyen zaïrois ou bien citoyen ba congolais ba con. Mboka no zomona teke mboka le kufa. Mboka lo zomona kezala bato banani bazozila na barwandais na tête à pays barwandais bazodirige mboka wana tango nalobi ke Félix Etshilolo il dirige rien il contrôle rien il maîtrise rien bakosa baoyo baza inconscient bakokosa na agi na ngai boye agi na ngai ngai na bandi boye boketu wembo moto lokola Félix Etshilolo ou bien Jean-Pierre ou bien Katumbi nazala na bango nazila bapesa ngai o nazozila ndeko na ngai oyo eza ta bavantire te Wayambo toyebi biso nyonso tobandaki kosenga na président actuel à se séparer na bato ya FCC oyo esalamaki tolobaki ke gouvernement ebimisa union sacrée basangisi bandeko nyonso bato ya MLC tomoni ndeko mwana mboka F Bazaiba par exemple oyo azalaki na Jean-Pierre Bemba mama oyo abundi mingi tomoni lelo akoti na gouvernement oyo est-ce que koza esengo te mpona yo ndeko Bokechwa Eva Bazaiba azali mama ya ndoki Eva Bazaiba afingaki Félix Awat Atrisha Félix Olazandoki lelo Jean-Pierre a négocié moyibo ya Jean-Pierre mutu rondo kasa libandro kasa Papa Benoît XVI alati chapeau bato bateki mboka ndenge wana ki ya Eva Bazaiba Eva Bazaiba baza bandoki bango tu a négocié pouvoir na ye na Katumbi Jean-Pierre Bemba azali moto ya Museveni Moïse Katumbi aza moto ya Kagame Félix Etshilolo aza mwana mosala ya Kagame ya Félix Etshilolo ya Ari Hippolyte Kagame na Barubero mon frère eloko moko tokozwala te nazosenga na bino nazosenga na banationaliste tu nazosenga na bapatriote tu toloba voix moko tosauve bato baza na mboka yozomona baliwa bandekolo na Goma te pourquoi bana Goma batelemi bana Goma ya Butembo Beni baboya bango bavote
peuple a subi une grande humiliation, peuple a koufi lokola bandeko nanga Goma, ya Bukavu, ya Ituri, ya Mahagi, ya Kipupu azali. Ndeko nanga l'État n'existe pas, non seulement les alibis criminels. Maman Eva Bazaï Bazandoki, Jean-Pierre B Baza criminel. Peu malédiction ti la 4e génération. Moïse Katumbi et Bemele Kosonga na Israël côté Bakunda Tatanaï. Mon frère, pas ça kana la batote, hein? Pas ça kana la batote. Bato bazozila, bato bazala idolâtrie, nasima Jean-Pierre Beba, nasima Moïse Katumbi, nasima imbécile malhonnête illettré Burito Félix Tchino. Motakobangisa motazate. Oh, toza la kaya motabangisa motote, motakobaki tozilaki gouvernement. La salaire nini. Peuple na zozanga mai. Réside des zozanga 4 millions pour baso matisi. Mais dans l'état bakokuna baza koiba ba 200 millions, ba 150 millions, ba caméra ibi 57 tata na libanais aibi yaye famille ya Félix na Momo baza na Lumbashi, baza na ba mini na ba lola bazo piller. Mon frère, tout qui la ba ventiler ma belé. Quel gouvernement? Gouvernement de la République, il y a mensonge. Gouvernement ya union sacrée ouais. Eza union sacrée ya nation basangisi bana nyonso. Basangisi. Opposé na question à malamu. Oui. Yokanga nazo répondre lopo donc le peuple donc le bateau baza faible. Donc République n'existe pas. Ezali système ba changer système. Pour que Félix a manipulé bateau bazali faible là mais basuki quand même peuple to sali mosala ya munene peuple a comprendre que limaso to komi fait to bunda et là comme ça ezate gouvernement ba kopesa banane est-ce ba sécuriser le peuple là kana bavanda wana Rwanda tuchi na ba Ruberwa ngomino ebite ke ba ministre ngomino eza ya Ruberwa Robert Wazali sous te na gouvernement oya quotité. Bango moto baza ko diriger wana. Siko basali forme ke bala kisabino ke Félix azo a diriger na budget nini. Na budget nini. Donc pona yo gouvernement oyo e rechanger eloko moko te. Elo présenté toza occupation nourri. O évite que toza occupation. Hein? Bazala budget, ce qui n'a 4 milliards de dollars. Oui, Université libre de Bruxelles, budget la bagoza 4 milliards de dollars. La 4 milliards de dollars, la bangola, bakobongisa banzela, bakofuta baseya, bafuta kabatote. Yebisanga que Félix dépôt avant la 3e année en haut. Afuta kale batote. Afuta kabatote. Yé moka zolo ba couvre-feu mais dans l'état zo que pas moi na François Mwamba kolia kala ba fête soka monika ka fête anolita bo yona e kolia fête ya loga sokoko yona zolia yé moko ba lobi couvre-feu mais yé moko la ba ndikola baluba bazola ka masque te yango na ebisi peuple moto sa bana kisasa moto sa Félix Tshilolote bana lelo na limino kabino na makamba couvre-feu te botambola ka ndenge botambola ka Wano robomisa bato te wayemo. Na nini? Robomisa bato ngomi. Omoni epa ya François Beya alati masque. Tama zoli alati masque. Ozomona matama neka kolia, matama kolia. Balia na masque te. Matama ne kolia ezo vimo kazaliko kazo pema. Ndekola ngai. O kota la ba distraction tenoli. Bato balanda kota trop na momoyo to focaliser mobilisation à bandeko ya Kinshasa pour la to sauver mboka wana Félix Arosani gouvernement ya ba Rwandais nani moto moko bati wana modero Simba achangia kombo tata na ye Rwandais plus de 4 Rwandais ba Rubera bati bato premier ministre Lazare Rwandais ba changia ba kombo Motakanambe bati lukwebe Motakanambe aujourd'hui na parlement na comme na ngoso Motakanambe bakoso majorité quelle majorité quelle union sacrée la carte occupation 15 millions de morts noli yobo kosomona ndenge bazoboma ba jeune kosomona ndenge bazokata bato bakingo kosomona ndenge bandekolo bazokufa
na mwana ko tendaka koluka cimetière ya mama na kitambo pona nini po tango mama akufa ki atikaki yo moketo otalobi te natiela mama na nga ta tombo po namonaka place bakunda mama boko bamama wana bazokufa ekosala ndenge nini Félix aza motalokuta, Félix aza escroc, Félix aza Tony Montana Al Pacino, Félix il fait kobomaye. Que la émission les zo garantie dans la face du monde, Zamba kobomaye, akokufa. Wana eza solution pete wembo. Eza solution pete zoluka pe. Kufa. Na lobi no, na la zo bisa Félix akokufa po na lobi to zwa mboka. Etonga maluko la France. L'Afrique du Sud. Mais tolobaki toyaki na besoin ya mwana mboka na tête ya pays, tozaki na besoin ya mwana mboka na tête ya pays na biso lelo toza na mwana mboka na kati ya mboka na biso. Noli mwana mboka nini na kino Félix depuis akoma na futa bato. Yo la France ba futa kaoti. Soko kota ta chômage yango na France, ngala la chômage na Belgique. Ba futa ngala zoka mo 1000 na ngati. Na futi pe na ko na kipe papa la mama na Kisasa. Félix avana la mwana mboko bozozila ya mutu munene ya moibi ya pouvoir sans pouvoir. Mwana mobali escroc bomisi bino. Ola tika ba Rwanda bakende akomi kolata ba veste ba chinois na ndenge ba komo sombele ba western na 18h. Bato wana basaya biso te lolitambo. Bato tu wana ce sont les étrangers bayekaka bakoyiba. Baeva bazaiba ba docteur de Mbungani wana tout escroc bazaki na Bruxelles. Baomela ba whisky Givas baosala ni. Eloko ezate tolongola père tolongola kubanga ekomi moma ya frottima. Onanga na zo bisao. Mais ndeko bokechwa ya mboto ebike mwana mboka oyo Moindo Nzangi oyo asalaki motion ya défiance contre pona makambo ya Beni pona mboka na biso ekabwana te tomoni lelo ba récompenser akomi ministre ya ESU enseignement supérieur et universitaire pona yo ndeko wana place wana ebongi na ye na moi entre parenthèses kaka wana Moindo Nzangi na Christian Mwando Simba na Musuna Musa ona bata Moïse Katumbi ona bata Katumbi basali Katumbi bazana Katumbi bazali pion ya Kagame ba Katumbi ce sont les étrangers Jean-Pierre Bemba c'est étranger ce sont bateau baya ben terrain na bango ils sont fous ba leader bazate wana na kata mboka wana ba leader ya mboka wana eza biso o tozo profiter pendant tous les katolo ba vérité makambo nga na lobaka ngo Jean-Pierre Bemba kolobaka te bakatu bakoloba baza ya biso te et puis bakotiaka makolo na bango na poto te bakotiaka makolo na bango tout bafailu bamozi bakotiaka makolo na poto te. C'est fini ce qu'on côté dans le village, il y a délivrance, il y a colibéré Bokana, virage, il y a colibéré Bokawana. Donc, là, Moïndo Zagnola, dans l'équipe qui est dans Bokoto, dans l'équipe qui est parce qu'Atakaki Rubero. Mais Katumba Benga Moïse Zagnola, c'est Tika Rubero. Toba Katumba, Azalaki dans 1000 appuis, il y a Maboulou, il y a Iranium, il y a Cuivre, il y a Colbat. Parce que là, Sakani n'a pas touché. Donc quelque part tokoloba ke Moindo Zangi a mérité place na yona lelo ma ministre terre. Ndekolanga c'est un collabo traître accompagnateur akokufa lobi. Celui qui parle peu périla par. Siko yo ndenge tolobi boye na bato babimi nyeso baza ko travailler na nani oyo kozala moto ya confiance obino ko la confiance. Ndekolanga moto ya confiance azate na mboka wana. Baza ba criminel. Félix est le criminel escroc, famille Tshisekedi, famille à Bandoki, famille à mensonge, famille à Lokuta. Tozo bunda poto bengana bango pe to bengana. Ouais ambo soki lelo to bengani bango banani yo bakoyi kotika la pona yo banani bakozala intéressant par exemple. Maka famille Tshisekedi, Jean-Pierre, famille Mbemba, Katumbi, Mozito Failu. Yo kasi bato bazate, bongo biso tozo bunda pona ni. Tozo bunda polo bito koma wana, to diriger mboka.
Bon diriger, bon zalara pareil parce qu'il y a le système de batwaza koloba, le système il faut enlever le système aux alambo cannabiso. Ouais ambolela ta baté au ministre de la culture lelo ba musicien ba rolzanga ba rolela te mbo mona te ba droit d'auteur. Naza ko peser pour ata batika ministre qui était na kolinga ngote. Bako jamais ko travailler na ba Rwandais. Nakoki jamais ko travailler na ba traite. Bongo na vandi libanda pole. Na banota bola na Félix yao. Ba fait tilanga so Félix et tilo la baneko yao. Amela pe ba whisky na zo pesa langwe. Ngala ko la moto ateki mboka. Ni ya nini yango? Tomoni pe bandeko mingi pe ya diaspora ba sepeli surtout bino na Belgique, ba misel bino mutumoko na Belgique kuna Didier Boudimbu. Na hydrocarbure comme ministre il y a hydrocarbures. La Belgique, bon, c'est payé quand même. Asa petit nangai, ane na milia Félix na ba makamu na bango ba banosa. Moi je m'en fous na ba kombo na bango. Oh toi asa traite ba ok ba mbongo bazana ngona ba groli yango wapi. Ba groli yango wapi. Mboka leza ba ventilité. Soki mboka ezalaki na maboko na biso okomona te ki meme yona ngai tokozonga mboka. Mboka na kena mboka okono kufa pamba. Merci. Merci Wayambo. Alors, Tolobela siko makambo oyo etali est na biso tomoni ba vidéo za continuer baza ko kata batumitu naza même la vidéo mo awa oyo ba kati même mwana ya muke mutu eza ko sala passe na ba vidéo eza ko continuer makambo ya ba massacre ezo sala mana beni oyo et à part wana pe Tolobela likambo ya centenaire ya Simon Kimbangu na yoki na début na introduction na yo oza toujours kotanga Simon Kimbangu nengo lobaka kimpavita et tout ça bakoko nyoso pona centenaire ya Simon Kimbangu avant to kota na question mibale ya makambo ya est boni kolobela pona makambo ya centenaire to moni pe présence ya mokonzi mboka ezaki un bon signe pona yo mokonzi mboka na mboka na mokonzi asate kubenga ka fil ene toujours humilié bakoko na ngai ozo ko humilié ngai obende nini na mboka wana motoka Félix ane loko moko te il dirige rien na zongeli yango so lelo bazoboma bato na est banani basaki baboma bato na est eza ba Félix ba Jean-Pierre bakatumi bato twana baza du nombre baza du nombre na liwa bandeko na biso mon frère Yozuru ka banani bazo boma banani bazo soutenir Kagame banani bazo soutenir Museveni banani bazo eza ba Félix wana liwa ya bandeko na biso na est eza bato musume eza bravo na bandeko na biso Goma bandeko na biso na ba civil grande humiliation peuple wana aza abandonné 23 ans yango bakataka bandeko na biso kingo soki biso totelemi te soki biso tolobi vérité te tala bandeko na biso alusha bango moko batelemi babengani Monisco na Beni ndeko na ngai otalaki pe mutuka oyo na Butembo bandeko ya Butembo bakangaki mutuka camion oyo ya PAM oyo ememaki minduki na bateni bakangaki yango ndenge ka na bengi opo na leka na duplex oyo ndenge bandeko na chaque jour babengaka nga na république na kata république na biso ya Zaïre mpo bakotaka na boko toti balekaka chaque jour ndeko na ngai massacre tozobunda na mokili mobimba siko bato bacouvrir mokili mobimba eza Félix ba Jean-Pierre Bemba balingi moko aletikala situation bango bapiaka baliaka sabe bango au monde de la République à Kinshasa. Mais le peuple a abandonné partout. Na bande na Katanga, na Kassa occidental, Kassa oriental, partout, la Kisangani, na Kindu, le peuple a abandonné. Bango baza la République à Kinshasa. Et on a déclaré que la République à Kinshasa, il fait Koufa. Il fait Batouba Koufa. Il fait Batouba Koufa. Là, on a qui accepté. Attends Emmanuel Macron. Ata premier ministre ya Belgique, ata premier ministre ya Grande-Bretagne, nana ngoko lingake, bino bovali na kata Paris, pe bato bazo kufa na Lyon, bolo bakate. Bato bazo kufa na Lyon, na Bordeaux, na Marseille, bato bazo kata bato Kingo, na Liège, na Anvers, na Namur, na Ostende, pe bato bavandi silence. Est-ce que vous préférez quoi accepter miloko ndenge na nolitam? Bande ko la biso bazo kufa
Félix abimisi quel gouvernement ana pouvoir nini imperium ezala maboko ya Kanambe Olivier bazobengisa bamama azotolisa bango na kinga kati bango babatami na se sécurité ya mboka wana na maboko ya Kagame na Museveni ndeko na nga tokobomana na Félix Tshilolo tokatumi na bachampion game koma date ya lelo nayebi ke bato bakofinga ngai nayebi ke bato bakuimilie ngai me nazoloba vérité Félix aza na pouvoir moko te akosalaka eloko te ezali kaka système bachange barwandais baza wana Kanambe azokontrole akosala rien eloko moko ekosala te kochange te akokoka te. Merci beaucoup mwana mboka Bokechu Wayambo bato bolanda biso tozana Bokechu Wayambo en duplex depuis Bruxelles et puis boza vene belende tobaki bozo benga biso atwa Wayambo tozo koma na biso na suka et puis ngamo pe na utai Kinshasa oyebi na association monene ope tosana kati Kinshasa pona kosunga bandeko baza sur place tozo sunga ba jeune tozo sunga pe na ba quartier na biso pona ba assainissement surtout biso ngala za mwana kalamu to bandai de balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même to bandai non na commune na biso ya Kalamu ti to kende na ba commune mususu eza ba commune voisine o eza côté na biso to komeka kokota kuna donc bat balanda biso bana ya Yolo bana ya Kimbangu bana ya Kauka Matonge esina kala na Funa aussi donc on eza ba quartier eza na kati ya Kalamu tozo sala misala na muke tozako avanceli kaniswana omonaki yango nde nini na association tosali ya monene ya les amis de Noli Tamboule Sage pona kosunga ba jeune non question tout dinga pona koma na question na oyo lobi pona makambo bato bakufi na nzela ya kamba oui mais ndeko na ngai yoko si papa Kimbanga zalaki esprit papa Kimbanga za esprit ya o Simo Kianga nazo sala wana yebaki papa Kimbanga za wana te Simo Kianga no azalaki mécanicien lelo koma magicien azofukamela ba Félix ba Kanambe mon frère o bon makambo ezole kalamboka kasi nzamba azolakisa bango Kimbanga zole soka sibila soki Kimbanga azalaki penda na kati ya mboka wana na Simo Kianga na kati ya Simo Kianga ni wana na peuple wana bakosala accident parce que batola bakoma na idolâtrie bakomisi Simo Kianga ni nzambe koleka na prophète Kimbanga yango moni ke bakufi okaba nyama moto ya trisha moto ya teki mboka me bozo yamba ye botiele tapis rouge po azo corrompre bino na mbongo yango na ebisio tokoboma na biso na bango tokoyeba banani baza bana papa Kimbanga yango nazo biso kitao bandeko bazokufa parce baza na kati idolâtrie bato bakufi ebele na nkamba banja église obengisi Félix akosala nini Félix aza na pouvoir nini biso tu tozobunda ndeko na ngai ezali mawa pasi komona bandeko bakufi ndenge wana me bakufi na kati idolâtrie bakufi na kati esclavage bino bina boke kosambela centenaire ya prophète bokokufa na nzela bokokufa na nzela ça fait bolandi misala oyo prophète asalaki te Kimbanga abundelaki mabele Kimbanga abundelaki Afrique Kimbanga asali 30 ans na prison lokwa bazokontinue bazocomprendre te bango bazokanisa ke Simo Kianga ni aza nzambe papa Njange navandaka na kufa te papa Kisorokela kufa te papa Njanunga na kufa te mama Mwilo kufa te Simo Kianga ni mpe nzambe azoprepare wa yere akokende akotika eloko wana pouvoir moko eza wana te bazala bango vide Simo Kianga na za escroc azo escroc kaka azoliaka mbongo ni aokenda nango wapi anzambe te Simo Kianga na nzambe te azoka yo kutoleki yo na pouvoir aza saint esprit eloko te aza saint esprit nazonga na makambo nao oui il faut kobunda noli oui il faut kobunda koede bandeko yo asisi mboka na ezalaki lokola France okoede bato te bato tu bakendaka misala bato tu baza na vie ya bien soki okomi obotami na Kalamu obimaka libanda na makambo toyebi
soki nzambe apamboli olobi orécompense yango na bandeko baza na commune na Kalamu na quartier Matonge Veme quartier Kimbangu na Matonge eza nango mabe te mais yeba yango kake tozobunda nyonso na mpo makambo wana esila ife tozwa vraie libération lobi tokaka teke peuple wana bakati ekingo na bazai peuple wana akufi na bandundu peuple wana azangi ma tala babomi rési des eaux ngana tokoli na mai ya rési des eaux est-ce tobelaki ya bible babomi rési des eaux sikoyo bakabeli bato balibanien bakomi kosala balopire mpo bato bamelaka bamibe babomi zando dans l'état ngobila aza na mbongo ya kotonga zando te même vice gouverneur yango oyo azalaki ya ngobila baotolongole mpo alobi vérité Nerombo balongole mpo alobi vérité bana eloko moko te miyibi mbongo tu bazozo ezobima libanda yango nazoyi biso ndeko na ngai na mboka wana république n'existe pas mabele eza ya biso océan eza ya biso lac maindombe eza ya biso fleuve zaire eza ya biso barivière balac tumba balac ampakune bila balac kivu balac tanganyika forêt équatoriale eza ya biso il faut tobengana baoccupant na bakompagna te sikoyo nzambe abimisi bango tu polele bango tu babimi oyo babatamaki babimi bango tu polele nolitama. Voilà. Donc, là, c'est peli naza déterminé. Ce qui n'a pas à Paris, n'a pas bengopo, batuma mon n'a pas kala, ça fait kala. Na l'école pas non, mais Dieu merci na benga qui opona. Na ebiso que gouvernement na eza abisote eza ya Kagame, eza ridi politique na mena Rubero na Museveni. Peuple na a ku gagner le komokote to ali no pe article soit disant na programme na ngo article na deza awusani. Après la bonne organiser l'élection. Moyibi ye moko azolo bacouvre feu bakei na fete ya mwana François Mwamba komi na 23h ye moko azolo bacouvre feu mais azolia biloko na fete alati masque te ndoki moko moto sans valeur un malgoulé moko bozoba moko aye kosakala na esprit bata aosani. Merci beaucoup Wayambo Bokechi Wayambo en tout cas tokomi na biso na suka penza ya mission yo donc nde tobengi yo en tout cas totondi botondi torozela o penza na plateau na studio na biso ya sika o leka o vanda na bakiti o lobaki ya pembe wana comme ça tous beta pena masolo ya kitoko pona mboka surtout ba projet na yo pona Congo surtout et puis na makamususu. Non, na pesi be condoléances ka na famille ya Papa Ngbanda. Oui, surtout ça. Papa Ngbanda toki bozo bouger te. Ngbanda tike za passe mingi via Bundi à trop Baoba le père de la résistance Papa Honoré Ngbanda toujours zilaka programme to bandele nini ba okunda provisoire soki mboka ekozala libéré nde ebimbi na ye kozonga na mboka. En tout cas mes condoléances na maman moi ça Papa Honoré Ngbanda na bana tozana bango communion tona besoin ya unité biso tout toza libanda tozala bomoko to bundela ba parti politique occupation te soko bundeli Jean-Pierre Mbembo zo sala musala pamba soko zo bundela Katumbu be Failu Mozito zo sala musala pamba to bundela nde mabele lokola Lumbumba bundela ki mabele Kasavu mabele Kimbangu mabele Mobutu mabele nde ona tokozwa délivrance ya mboka na biso nzambe abatela yo noli tambole sage kolala na yo kolamuka na yo apesa biso to makasi na tiki ba diaspora ya France na maboko ya nzambe oyo ya Belgique ya Luxembourg toza wana basabone pe ebele na Bokoto TV chaque 21h30 na likaka na Bokoto TV. Merci à Yalora Sokoko tula lina bengai. Merci nzambe abatela Yalora Sokoko nde makam. Merci. Voilà, père sape maman mbote kuna mera suta bambote belé bana nyonso. Merci Nori. Merci beaucoup bandeko boti kolanda wana mwana mboka Bokechu Wayambo aleki na émission na bino news en tout cas bozaki penza ebele bolandi donc nde tolobaka ba propos tenu na émission oyo engagea kaka ba auteur nango et puis bato nyonso baza libre ya koloba, c'est ça la démocratie. Donc voilà, composition du gouvernement oya Sama Lukonde oya Jean-Michel Sama Lukonde bomoni 56 membres du gouvernement oya na 73% ya Mibali et puis 27% ya Abassi. Donc voilà, tolobi ba vice
Premier ministre baza 4 on a otangela bino rapidement tomoni ndeko Aselo Kito azana ministère intérieur mon mboka ba Eve Bazaiba et puis tomoni Lutundula na ministère Amine Eve Bazaiba azana ministère environnement et puis tomoni Jean-Pierre Li il a une fonction publique donc ba ministre d'État pe bazali donc bazali 9 ministres d'État et puis ba ministre batikali ba vice-ministre également donc voilà composition il y a gouvernement yangwana alors totondi bino botondi bana mboka bino bolandi c'est que bo sepeli une émission oyo bo s'abonner et puis bo komela biso ba critique na bino yango osala ke to avancer molobe na bino mwana mboka Nolita Mbou le sage balobi émission oyo jusque là est toujours sponsorisé par l'association Les Amis de Nolita Mbou le sage alors bato bamoni bakoki kosunga baningi ba avancement il y a concept Oyo, News Kenel Bosso, vous pouvez nous appeler au numéro qui est affiché au bas de votre écran, Bengabiso, et puis Oko, participer, puis Tokoyo Kayo, na mail les aliwana, na appel également. Tolobi Toton Divino Botondi, et merci, na réalisation, il y a Aristote Mbonda. Balobe, Sika Baibi Mbonda, Bolukate, Poiko Beta. Congo Top News Monde, toujours les colos. Abonnez-vous rapidement, même là. Ciao. JBM Fret Service pour l'envoi des vos colis à Kinshasa, Congo-Brazzaville, Pointe-Noire et bientôt à Lubumbashi. Vous pouvez également nous faire confiance, vous qui êtes en Angola, vous pouvez envoyer aussi à Cabinda très bientôt. JBM Fret Service, l'efficacité au rendez-vous. Suivez-moi. JBM Fret Service, l'efficacité au rendez-vous. Nous avons pris le pari de faire du fret de marchandises vers le Congo-Brazzaville, Pointe-Noire, Kinshasa, bientôt Lubumbashi et le Cabinda. Le type de fret que nous proposons le fret maritime et également le fret aérien. Pour le fret maritime, nous partons sur 3 départs par mois et pour le fret aérien, nous partons sur un départ une fois par semaine. La communication, la confiance, le sérieux, la rigueur et surtout la rapidité dans l'envoi des colis. Voilà ce qui est au cœur de notre volonté. JBM Fret Service, Betonabao, différence, il y a du sérieux ici. Pour tout contact, veuillez nous appeler au 01 89 16 42 09. Et pour les clients se trouvant à l'étranger, nous sommes également joignables via WhatsApp au plus 33 6 64 06 61 09. JBM Fret Service. L'efficacité au